Ne quittez pas, ne zappez pas, surtout restez sur place. Balobi Kakuji Télévision de Makambo. Kakuji Télévision na émission nango ya sika article 15 oye libino bana Kinshasa bana RDC oye bolinga ko sala mosala maboko. Tela rendez-vous na bino ya chaque vendredi na 19h30 pe rediffusion chaque dimanche na 10h30 yango yo. Kakuji Télévision et fongoli porte na ba l'union sur misala maboko ba ko s'exprimer ba la sa talent na bango ba ya ko la kisa lolenge bazali pour que pesa baninga mususu makasi ya ko sala mosala balobi ko luka article 15 et pas mususu te la constitution te article 15 nde yango yo teni yango yo article 15 débrouillez-vous balobi débrouillez-vous article 15 émission ya bana mboka ya Kinshasa article 15 mouvement débrouillez-vous article 15 mouvement débrouillez-vous article 15 article 15 débrouillez-vous article 15 article 15 article 15 débrouillez-vous faut que l'on a vie article 15 mouvement débrouillez-vous pour vivre yo lukaka débrouillez-vous pour vivre article 15 mouvement débrouillez-vous pour vivre yo lukaka débrouillez-vous pour vivre article 15 mouvement débrouillez-vous pour vivre Bienvenue dans votre nouveau numéro de votre émission Article 15. Article 15, votre émission, une émission produite par Kakuji Télévision Boye Imalamu. Une fois de plus, le numéro Yasika, il y a émission Nabino Bolinga Kaming. Article 15, émission Oyo Eye pour promouvoir Misala ya Maboko, pour pouvoir Misala Oyo Motasala Kapona Kopé sa valeur na vie na ye. Yango zalaka objectif pe démarche il y a article 15 où ils ont présenté nangai nature ndisu merci na bino po boza ebele article 15 et ye pona yo muto sala mosala nyonso ozwa rendez-vous na yo ya kotala ka émission oyo po esunga yo oye basusu ko sala mosala na malamu pona précision boye baki article 15 et ye kaka pona bato misala maboko te mais et ye pona misala nyonso mosala oyo ezali ko produire quelque chose ezali ko sa valeur ezali ko sunga yo au vivre pe libota na ona batu oyo bazala tout autour na yo na kati na émission oyo total sarabino comment okoki ko banda zéro pe nzambe ya pambolio ezali ko kipe mutu te koko za la député koko za la coutumier koko za la commerçant musicien comédien nyonso domaine nyonso koko sala yebaki article 15 et ko s'intéresser na yo pourquoi po eyeba eloko nini oyo salaka pepe sa yango valeur porte ya Kakuji Télévision et fungoli porte na nzela émission yango article 15 pour na koyamba yo ndeti awa tozali précisément na commune ya Mongafula awa na quartier Matadi Kibala et pas wapi to kokuta na invité na biso oyo to koyamba moko na lelo biso na bino to ko découvrir ye kala mingi te ceux qui azali nani pe asala kanini na yende to ko solola makambo tali article 15 ndenge nini ya vivraka elongo na libota na ye to kota na kati totala soki nani oyo biso to sengeli ko ya mamoko na lelo ensemble na bino to découvrir invité à moko na lelo merci article 15 mouvement débrouillez-vous pour vivre yo lukaka débrouillez-vous pour vivre débrouillez-vous article 15 article 15 débrouillez-vous article 15 article 15 article 15 débrouillez-vous faut que l'on a vie kaka ndenge nalobaki tout à l'heure bandeko balanzi ya article 15 biso toye awa na Matadi Kibala kokuta na invité na biso oyo bomoni déjà nauti kopesa mbote mpe aza liboso ya baécran na bino kasi ngai na bino il faut to découvrir ye soki azali nani asalaka nini akomi boye ndenge nini mpe azokende yango tolobi susu mbote na yo mama Odette Kisi ok bandeko balandi ya article 15 elongo na Kakuji Télévision baye na biso na yo elongo
toyeba mama Odette Kese azali nani ala télévision ba rouge boye ba tapis liboso na ye azali nani moi précision ya présentation na ye. Là nazali mama Kese comme nanga Odette Malanda Kese nazali mokitano ya mama Mokala Kese Marie. Donc mama Mokala Kese Marie aza mokitano ya Kibala oyo yoka matadi Kibala. Donc tozali ba chef coutumier na mboka matadi Kibala matadi Mayo pena kituka pêcheur. OK. Moussa na bino le temps que ba coutumier ezalaka nini? Batebele bayokaka ko ba coutumier et Moussa na bino ezalaka nini précisément? Ba coutumier baza mokili mobimba. O ba coutumier baza ba konzi ya mboka. Eloko yo bana Yesu ayaka ezalaka pe ezali. O mokili mobimba même na ba bureau soko mokonzi azate etambola malamu te. Mboka pe mokonzi faza la kwa tengela parti na ye. Donc toza ba chef coutumier ba konzi ya mboka na l'état de OK, maman Odette to va précision na Moussa na bino ba continuer de salaka. Bozalaka te ke bo kabwana ndeti ba médecin bazali ba msusu ba traitera o eza malade ba msusu ba kendaka ba maladie ezebele msaza gynécologue ba msusu baza ba généraliste ba msusu baza bino bozana moi distinction wana te ba groupe. Maman Odette yo parti na yo ezali nini opesi biso na no groupe na bino bozalaka ndenge nini etant que ba coutumier bakabola bino ndenge nini pe yo ozalaka na groupe bino ozo faire partir na groupe nini? Groupe ozoloba comprendre te mais mutu na mutu aza nde na mboka na ye. OK. Mokonzi na kati ya mboka na ye akokabola ngo na motu te loba bitape ya misala akokoloba yo kende kengelanga na kuna yo ozaka pita asalelanga mosala boye me mokonzi akengelaka mboka azalaka moko ndenge mokonzi ya mboka mpe azala. OK. Ntango bozokengela mboka eza na baréalité ebele eza na bamaladi eza na bagueur eza na baproblème oyo sepozaka na mboka sikoyo ndeti boye toza na problème ya coronavirus na mboka na biso maladi oyo eye brusquement evandisi bato na ndako ya cela 2 mois tozokende etant que bacoutumier bino bozomonela maladi oyo ndenge nini est-ce que ezali na eloko moko oyo bakoko basengaki tokokisaki te yango tozali frappé na maladi monde mobimba po esa kaka biso te monde mobimba to ezali etumbu ya nzambe to ezali maladie naturelle ekoki koya nango etant que coutumier ya mama Odette Kese okokoloba nini mpona makambo ya coronavirus? Ngai mama Kese nakoloba likambo oyo kobuka lokuta te mama nanga pesinga bokonzi alobi kebala bibebu na yo eloba mabe te me komona maladi oyo mutu na mutu azozwa ngo na ndenge na ye. Bible ye moko alobaka na ntango azuka bokomona bokoluka eglize kozala te bokoluka weze eza te ekomi lokola na ntango azuka soko totali yango ndenge ezolobama na Bible bapaster balobi eza ntango na bango oyo Yesu alobaki. Totala bokoko mpe ezoloba elandisami na makambo oyo tozosala ya malamu eza lisusu te ya mabe eleki mingi esika nyonso mabe ezali kufa nde mokolo eyaka wana kufa nde eyaka place mabe ezali mingi esika péché eza ebele kufa ezali po mabe eza ebele mabe ya lokuta mabe ya moyibi mabe ya koboma mabe ya kozanga koyeba respect ya bato ya bakonzi nyonso wana eza mabe mabe yango maladi biso tofuta me nzambe aza moko akela mokili na ye ayebi ndenge azomemela mokili na ye tozotala biso mpe tozosolola na bakoko bao mosusu mpe bazobuka mabolongo po tozwa solution na mpona kokanga parenthèse oyo na makambo etali coronavirus etant que coutumière etant que bakolo mabele yo koki kopesa solution nini tokoki kokimela
tous appelé solution il y a maladie na bandeko pe baza déjà atteint soit dans ba non ba juté to ko sala to position ni pour que to les canadiens pour la coronavirus na boka to les canadiens ya liboso toto sanzambe ya mibale toto sa l'État ibe ko pe l'État pesi sengeli to langa yango ya misato biso tosi toleli na bakoko basi bayoki eza kosila ok wana ezalaki maloba ya coutumier na biso mama Odette Kese oyo azali na mabele ya matati kibala lokola mokonzi wana ezalaki juste kaka parenthèse pour la coronavirus yango ezali actualité oyo ezali koravage monde entier yango biso mpe tokokoleka bote na article 15 sans tolobela yango ezalaki likambo na biso te biso problème na biso ezali ya article 15 ya koyeba mama Odette awuta wapi akomi boye ndenge nini mpe azokende wapi mpo esunga bato bazosala na ye mosala baza mpe koya babotami na bafamille ya bachef coutumier oyo bakokita na ye bayeba ke mosala oyo etambolaka boye nyonso kaka wana ezozongisa biso na valeur ya article 15 mpo motu avivre mama Odette tozongi lisusu epa na yo mama tolingi toyeba mama Odette akomaki chef coutumier ndenge nini bokonzi ozwaki yango ndenge bandaki ndenge nini tobenga yo lelo coutumier bokonzi oyo nazwi yango le 5 mois 2007 donc le 5 mai 2007 na maboko ya mama Mukala Kiese Marie mama oyo abota ngai epui nga naza 5e na ye enfant naza mwana liboso te naza mwana suka te naza 5e na bokoko na bango bamonaki ke ngai nde motu bango bakomi mpo nazala chef coutumier apesaki nga bokonzi oyo nanu akufi te aza kotala o mama wana apesi nga bokonzi le 5 mois 2007 aye kokufa na le 13 janvier 2014 7 ans donc amiponelaki ngai aedike nga mpe nango azali nanu ya kotala biso topesaka bokonzi tokufa papa na ye apesa ye bokonzi le 10 janvier 1961 mais papa na ye aya kokufa le 17 juillet 65 biso topesaka bokonzi nanu okufi te bakoko bakolobela yo ndenge nini osaleli rumeli ekoki kamata bokonzi baolakisa mpe motu kamata bokonzi oyo pesa fula mama azalaki na bomo ntango aponaki ntango asalaki shwa wana bazalaki ensemble na bato oyo bapesaka ye bokonzi to ezalaki kaka bino mibale bovandi nde apesaka yo bokonzi nga kutu bayebaki te ezalaki bango na famille na ye na famille ya papa na ye donc bato nyonso basanganaki batunanaki mpe bato nyonso bapointe ondire bayokanaki ke efe ezalaka lere baza kosala lokola banéglige bakoko bakufa bakomi koya kopesaka ndoto naye opesa ndoto na yaya na nga moko ya mobali bayebisi ye kende koloba na mama na bino ngonga ekoki azwa bokonzi wana apesa mama Odette balobeli ye anéglige aboni yango asanfuta alali na ndako ne deuxième jour amoni ndoto wana ese repete malobi yo totindi yo okende koyebisa okei te kaka yo okozokende koyebisa mama wana mpe kosolola lisolo oyo na bato te kende ka directement epango ayebisi mwasi na ye abitala ndoto nga nalotaki lobi me lelo tala ndenge namoneli yango lisusu mwasi na ye alobi kasi kende yebisaki aye te aboyi alali 3e jour babimeli ye siko bakomi bamindele nalobi na ye yo totindi yo okende koloba makambo boyi kaka ndenge ozali awa oyo omoni biso totelemi awa soki oke koyebisa makambo wana te okomodire yo punition topesi yo elamba oyo bakolatisa mama Odette wana yo moto okosomba yango
mosese oyo maman d'être osimba na loboko yo moto kosomba osombi yango te akimaka mbango lere ntongo etandaki batindaki ese na motu te akomaki epai ya mama ntango azoyebisa mama alobi okosi te onga moko nalala te nabandi na mbeto me namoni lokola nasi nalalaki balekisinga ndenge nini nakopesa bokonzi makambo nini nakosala mpona mama Odette donc ndenge oyo oye koyebisa eza bon donc eza makambo moko vraiment soko bokonzi bazopesa yo ya solo basigne banini ekozala clair. Ok, maman Odette, merci pour ça clair na biso. Tolingi to yeba maman Odette, malgré obotami na kati ya famille ya chef coutumier, mais soki baponi yo na musala oyo esala moko banga, tango yo baponaka yo, obanga te ondimaka mbala moko. Mokolo balobaka na ngai ke yo nde okozala chef coutumier na boya. Habiti. Rana prière, na tika prière, na ya kokoma chef coutumier. Maman na biso azongisa lobi yo nde chef coutumier pe papa na ngai aponi yo. Wana lobi te wana chef coutumier. Oye tuna nanu mobali na ngai soka kondima nga nazala chef coutumier. Alobi to komi nanu te me mobali na koboya te mokonzi ezali yo. Bazalaki babengaka chef a quartier moko ase akufa sekeseke. Akei pe pa mobali na alobi namonaka bokonzi na nzoto mwasi na ngai. Donc bino nde boye ko confirmer yango azala mokonzi. Donc papa ndimaka na ye sans problème, bana na pe bandimaka bango sans problème. Bana te papa ndimaki na yango mokolo bapesi nga bokonzi bapesi bafuti casier na soso na mbongo na mobali na ngai po andimi nga na koma bokonzi bafuti ezali bazwi lisusu to papa na ko bokonzi na ngai ya bomama na ngai bazwi lisusu batata na ngai ya mwasi bafuti bango mpe casier mbongo na soso bafoto ezali. Voilà bon petit pour la explication claire et nette. Il y a maman coutumière Odette qui c'est on va aller pour kamba mabele à Matadi Kibala. Maman Odette musala lobi que c'est bela qui nango na lelo oza oyo yoza. Ceux qui ovandi pendant mitali difficulté ni nikuta na yo na musala pose à regret ça lobi que so na yebaka na ningana zana ngape kutimete okuta na difficulté musala nyonso ezalaka bongo difficulté ezali malamu mpe ezali mais mosala oyo ekomi mabe mpo mboka ekomi mabe bachef coutumier bakoma ebele na ya solo na ya lokuta na banganga bakoma bachef coutumier bamosusu yoka chef coutumier ezalaka na ndenge bato bazobanga siko bato bakomolingango chef coutumier lere bazokende mpe na babiro ya bakonzi bazosalela bango mikanda ya lokuta ali tout ça eza badifficulté mpo lere na kozonga aza na mposa oya koteka 20 sur 25 trouble na yo responsable oyo batie na place badifficulté lokola nga ndenge na bandi awa naza na difficulté na bandeko na ngai te na bandeko mpe ya monoko moko te me bapaya bauti epai lokola mokwesu auti na bayanzi kuna lokola henri nkutu nayebi kutu epai auta te babimi bachef coutumier wana batadika bato omonake lero ozokende mpe na justice ensemble malgré oza na raison na yo kuna songo bafuti mbongo bazobinisa bino kaka boye bazomona te ke chef coutumier ayawa tosambisa ye na ndenge esengeli la difficulté eza mingi epuis biso bakoma koyamba biso lokola mbisi ya mai na bato soko problème ekwa yebi kaka soko nake epa kosambisa chef coutumier na kozwa lopango tout ça c'est les difficultés il faut pas mema mboka ndenge esengeli meme moto akabela yo avec amour omona moyibi ake akati akabeli moyibi moto azosambisaka mokotela moyibi wana mpo akabeli ye kolelo bazomona na pamba liboso ya bango tozalaki na président Kabila wa asalela biso mwa bamibeko na journal officiel
que jamais policier akokanga biso pamba te faut mieux procureur kuna mais oya kokuta wa policier atelemi azopinga yo akangi yo mpe na nzoto azobenda tout ça c'est des difficultés oyo akuta lokola cadastre kala tozalaki bakoko na biso le bazalaki cadastre po azwa mabele na kati ya mboka fo amona mokonzi ya mboka biso toza na mposa kosala lotissement ntango mosusu mpona bapauvre ou bien mpona bagen ya leta ou bien tosala bandako ya leta foye komona chef coutumier na nde wana chef coutumier akoyebisa ye kuna napesaki bakoko kuna bana yaka otala mabele yango oyo zwa etandi oyo ti kuna kosala sikoyo bongo te ovandi baye kaka bazwi na nkona ndenge na bango basali na esika ata mosusu yo opesaki motu bien yo otongaki yo moko kolomboka baye babengani yo okende samba kutu wapi kasho eza pembeni bango baganye peut-être bango baa na mboka bazala na mwa grâce wana mais biso lokola ekoma capitale yoki mawa pasi mona mutu mosusu ake afuti mbongo na mokonzi na biro na ye mokonzi azwi mbongo wana neti bapromese wana asaleli ye papier ke ye wana nde akomi chef coutumier yo okomopota nakomi kosamba na motu azalaki chef coutumier lelo oyo na matadima kibala na matadima yo bachef ya localité bakomi bachef coutumier nayebi chef ya localité moko Chanex ifo natanga kombo na ye ateki plus de 150 parcelles na kati ya matadima epe azotondwa ti lelo ata bolobi bokolongola ye bango moko bapromese omona lelo balongoli lelo balongopusi aza source amemelaka bango mbongo est-ce que chef à localité ako kosamba na chef coutumier ako botola chef coutumier lopangu na ye ok ba difficulté toti kolanda ngo mais yo mpe malgré ba difficulté odinta bika na kiti c'est que avantage ezali na mosala yo eza mboka na yo otika kutu okosuffrir pamba te bakoko batikelaki yo mpo obebisa te bakoko batikelaki yo mpo obatela yango po bao bazobotama mpe baya kokuta yango bayebake tobotamaka na mboka songolo ok avantage nini oza nango na mosala oyo avantage ezali ndenge otekaka mapango otekaka mabele avantage ezali eza na baproblème mosusu lelo oke bakonzi bazopesa mpe respect ya mokonzi na yo ta mosusu mpe kambo place moko kaka ezalaki okuta mokonzi moko aza na kolekisa mokonzi moi avantage ezali mais avantage eza te tofutamaka te bao bafutamaka bato mosusu biso bachef coutumier tofutamaka te bagroupement oyo bafutamaka wana groupement eza mosala ya leta batie yo wana bazwi bacoutumier pembeni basangisi bapesi yo mpo mokili ekotambolaka nde wana te ifo mokonzi moko azalaka na baplace moko mpo okanga siko bango bazofutama me bango mpe baza bachef coutumier ya bamboka na bango bazofutama biso na bamboka na biso tozofutama ok mama kiese Odette oza chef coutumier tolingi toyeba est-ce que mosala na yo epekisi yo kosala mosala mosusu lokola oza coutumier okoki kosala faire te soki osali te mama okolia ndenge nini yango nde mpena lisolo na biso mama Odette asalaka mosala nini apart kozala chef coutumier mama kiese mama Odette nakambaka nano famille monene na kati ya lopango na biso awa totia mpe bato batekaka donc dépôt centre commercial dépôt wana oza koyoka bongo biso bato tolandaka bacommerçant na mboka na bango kopesa bango bakongo bamachete kotongela bango mpe badepo kuna otongi ndako soko bazwi biloko bakende bombaka na ndako wana ti mokolo bakozwa camion mpo baya Kisasa nde okomona bazowuta na mboka baza koya lelo bayaka bongo ata oza na tike te mata kaka na camion soko okomi na depo biso bakolo depo tofuti transport na yo moto ye na marchandise comme ça ntango oteki na yo esili ozongisinga mbongo na ngai oyo nafutelaki yo na transport ofutinga mwa droit ya ovandisaki biloko na lopango
moi moke wana mpe eza kofuna mais difficulté ezali kaka tracasserie eza makasi vraiment tracasserie na part nini ya ba policier bango nyonso wana awa policier te ezala bureau de ezala policier peme FARDC bato nyonso bakomaka roulage kutu aza donc mutu nyonso mosala nyonso na soda kota na dépôt donc mosu mutu azokitisa na biloko ntango azokitisa bango bakangi bakena po ozwa biloko noya koteka futa mbongo nanu kutu oteki te okoti mpe na lopango te kaka ozokitisa biloko donc ennemi ya congolais ezaka biso Ok, c'est la débrouiller na yo olobi ki yo ozoyamba ba commerçant bazoya ntango obombi baye koteka ozwi droit na yo yango esalaka ke ovivre yo na libota na yo à part mosala na yo oyo osalaka ya kikutimi bapesa yo na nzambe sikoyo bato oyo oyambaka awa bamama commerçant bapapa commerçant batekaka neti biloko nini oyo ozwaka awa baproduit agricole babiloko nini batekaka baproduit agricole bamalala batekaka fufu batekaka bambala banguba bamatungulu bandembi oyo batekaka yango wana na banini babanane bitabe makemba ayaka na ok ogéraka bango ndenge nini bacommerçant nyonso bautaka bamboka ebele babandundu bacongo central ogéraka bango ndenge nini bovivaka nde babangaka teke bazala na maboko ya coutumier babangaka te basepelaka kutu makasi kelokwa toza epa coutumier aza kokontre biso awa badifficulté mosusu eza mpe na badepo mosusu mpo nango moya tokorate tokota mpena te chef aza wana bao aza na makanisi ya koloba bongo soki asali bongo bango babiki epo ya mibale ti tosalaka bongo tokóma lokola bandeko ndenge bake kuna o ake kokufa po bino bolanda bongende okunda ebembe wana ndenge baza wana o baza maladi bakotinda maloba bino koluki sumbongo nyonso wana koflate bango mpo bayaka biloko ekotaka bateka mpo bazwa quelque leta mpe alali te kodana bango ntina kati ozwaka mpe oya bango. Ok, maman, est-ce que je suis un bimisi micro-baladeur dans la libanda? Na solo lina ba commerçant baza libanda bayaka awa na dépôt mama kisi. Baza na témoignage ya malamu. Est-ce que ba bénéficiera na mosala basala na koko bima libanda na kutana ba ndeko wana? Eh na kopekisa. Ok. Bon, Patrick Louvoil kotisanga na dépôt tokutana ba ndeko oyo bazalaka na dépôt mama kese odeto azali chef coutumier ezali article 15 na ye asala mpona kosunga bacommerçant bayaka na nzela ya kofuta dépôt ye abokolaka libota na ye moko mais tozwa témoignage ya mama kese odete na bacommerçant ya matati Article 15. Article 15. Débrouillez-vous. Article 15. Article 15. Article 15. Débrouillez-vous. Faut qu'on l'ouvre la vie. Bon, na dépend makies en tout cas, maman yamba biso kitoko. Tozala satisfait na kamunio so awa toteka kitoko ba dépositer pe ba vandisa biso kitoko ti koteka na biso pe zala malamu en tout cas. Différence c'est ma case par rapport à ba dépôt mususu. Tout d'abord toza sécuriser na ndenge toyaka na ba marchandise na biso et puis koteka ndenge to garda bambongo parfois tolali awa libanda na bambongo na basaki en tout cas na tomoni ya mabete ke o mutu moko gangi ba yibisaki boye na boete. Donc toza vraiment sécurisé pour moindre problème la police azana pour na ko intervenir pour na bino et puis gentillesse vraiment ya famille na bango mobima na basi na mibali tomoni ya mabete malamu pe ya susu ya kena soto uti pe na babiloko na biso na ba voyage même mataso imbongo esila kiyo oyo sengi transport na yo bazo peso na facilité que soro teki ba e ba récupérer donc ya mabeza te avantage za na ba domaine nyonso par rapport à ba défaut mususu donc toza vraiment sécurisé puis ba yambara biso kitoko makasi awa tozali na village Kiese na Matadi Kibala et pas maman Odette Malanda Kiese mwana ya mama Kiese atikala na pouvoir
c'est-à-dire tika bana bokoko penza mbiaka ya makambo tout etali ancestral tout ya Matadi Kibala maman Odette Malanda Kiese, c'est-à-dire o eza dépôt ils appellent marché na kati omonika nde bato bazoteka na kati ya ba commerçant, eza ambiance totale parce que eza esika moko Kiese veut dire esengo esika bayambaka bango bien ba commerçant ba se retrouvaka donc baza à l'aise tango baza awa bazoko se retrouver na ndako na bango bazoteka calme do baza à l'aise tracasserie zate menace zate donc bien là et puis maman tosala musala ne kitoko tala kaka maman nde abotaka bana maman nde amelisaka bana maman nde abokolaka bana yango moni bana bazala toujours maman bisika nyonso. Article 15. Article 15. Débrouillez-vous. Article 15. Article 15. Article 15. Débrouillez-vous. Faut qu'on l'ougane à vie. Voilà aussi pour la témoignage de commerçants oyo bazali kosambusa na bango na kati ya dépôt ya maman Odette Kiese oyo zomi na Matadi Kibala bomoni ba différents produits bazali côté kama awa na Matadi Kibala. Pourquoi toujours pour na faire vivre ba famille na bango moko ba vivre yango to bengi yango article 15, c'est-à-dire débrouillez-vous. Né maman Kiese Odette azali coutumière mais azali ko débrouiller ndekolanga et peut s'en marier. Tozongi pa maman Odette Kiese maman Odette Kiese toliki toyeba lisusu. Est-ce que maman Odette Kiese afuta la taxe à l'État? La taxe à l'État malgré les a coutumier tozongi sur na article 15 débrouillez-vous na nengo débrouiller kana normalement toza kolela pe kosenga na bato zo toza na droit kufuta taxe à l'État. Onani place à kosala bilanga ezali te place oyo tokoki kolona pe ezali te place nyonso topesi bato bavandi. Alors naki chef coutumier na biso tokomérite mai po eza mai eleki kaka na kati ya mboka na biso tokomérite courant po eza na kati ya mboka na biso mais biso bafutisaka biso courant bafutisaka biso mai mais na mosala ya chef coutumier oyo tosalaka mpe na bandeko bato. Ok, maman Odette, ni noko ko reprocher na ba chef coutumier lokola yo. Ba chef coutumier mususu toke na kaya basi. Lokola yo oyo amitia kaka na musala oyo azo s'occuper na makambo mususu te ya lobiki ye faut te kaka mabele ye kaka poza la place na mais yo to kuti yo osala musala mususu zo pesa mbongo e bongo bandeko oyo bazali lokola yo basi oko pesa bango conseil ni. Nazali maman présidente de l'Union des femmes coutumières. Ah bon? Ah bon? Tozaka na bango, tosalaka na bango pe ba réunion. Ba maman loko bazaka ba maman muke ba lembi omona na landi, muke ba lembi loko siko bazaya ko lemba na ona landi bango te. Atinda na bango. Il faut qu'on sala. Pour attendre aux pasteur. So ça la terre si go vidi ce côté église exacte au dia de vraiment. Donc il faut qu'on débrouiller pour ça bilanga ba o bazana chance ya bazamba ya ko ça bilanga ko ça bilanga pour te ko de kala vivre so ça bilanga te faut biso ba perception de ko ça na l'état te na politique te la chef. Mais commerce au ça la podia. Ah ok. To comme na su quand même avant to kabwana yo maman Odette pour pesa biso kama explication biloko yo lati. To moni otie ce qui couronne tout mayaka biloko eza na signification nango. To yeba eza nini robe lati ba koyo eza na sena yo liboso na yo to yeba eza nini. Na mokusa eza bokoko. Mokusa eza bokoko. Donc on a tiré tout les trône na ngai pour son koyo na tiré za bokonzo nga na ndaka za ya koyo donc totem na bino za koyo. OK c'est on a simi na maboko kutana mo pamba te do bana makambo et ambaka pe mingi ya malamu na ya mambo. OK nane to za boso cheke biso
Merci. Pour le bien, Maramabé, Malam, ah, ok. Maman Odette, tu remets la souka, merci, Nango Yamba Kibiso, mais au repos à Nalikambi, à Roloba Souka, au biso de l'obité, au Robio Bakisa. Biso, ba chef coutumier, tu as la difficulté et payé. Ngai kakate, biso, ba chef coutumier, nyonso, ya basina ya libali. Ya liboso, biso na biso, to kongo wela kibokonzi ya leta, odo kamati, chef coutumier, to kotisi ya mona politique. Ok, tout ça va apolitique, tout compte à la politique. Donc, on a besoin de la politique et qu'on a un paiement à bon rebelle. Donc, la politique est continue. Et bah, continue à quatre chefs coutumiers. On a besoin de baby Sambiso. Ce qu'on a dit, au retour, on a pas dit que mon continent n'a pas belé, aucune équipe à ma côte, aucune équipe à ma côte, aucune équipe à ma côte. Ce qu'on y a au Hollanda, non. Tellement ma côte, l'équipe mingi politique et continue à continuer. Tofandi na banda kutoza kosala leta azomela biso wapi akonzi bazokende na biso wapi. Un conseil na kopesa na bachef coutumier na bamama lokola ngai tokovanda kaka maki boye te pasi ezali na mokili foko débrouiller foko yeba koluka foko luka ta ngumba na yo ozolona obi ozoteka mpona kovivre kokovanda boye ekosimba te. Merci Maman Kessé. Yo mon équipe il y a article 15 d'une émission et côté lui awa. Vraiment na sepeli makasi pesa la mbala ya suka te bala sima boya na kobenga ba chef coutumier so bolingia ba mama na bengi ba mama nyonso bayeba soza na bino so kozana poza ba chef coutumier ya biso awa na bitunga na bengeli bino bango nyonso kote bosola na. OK, le article 15 article 15 débrouillez. Je parle de ça pour moi. Article 15 débrouillez. Merci, c'était un réel plaisir pour nous. Il y a ma maman Odette Kessé, Oazali, chef coutumière. Il y a Matadi Kibala, Oto Yambilelo, invité du jour, Nabiso, Oboyo, Kinenge, Afouli Motema, a expliqué que Banda et Bandeli, Kino na Souka, Mosala Zali Kosala. En tout cas, Zali Maman Moko, Oyo Azali, un peu na respect belé, Awa, Namonga Fula, pourquoi pas na Matadi Kibala, Batu Belé, Bayebi, Asuika na Mosana ete, mais Zali, moi, je suis Zali Kobunda, pour na coller sa libota naye, pour coller sa famille naye. Pour l'endayer, à cœur ouvert, on est là où tu peux expliquer, expliquer dans vos commentaires, et ça t'est. Article 15. Article 15. Débrouillez-vous. Article 15. Article 15. Article 15. Débrouillez-vous. Faut qu'on l'ouvre la vie. Bandeko balandi article 15 ndeko botu ko remarquer to uti kotika mère to totika maman Kessé Odette o azaki invité du jour na biso to komi na suka kambo ozali ko remarquer na kati ya dépôt ya maman Kessé na Matadi Kibala bozu mère ndenga sololi atelisi bino ndenge mosana azali kosana na ndenge azo vivre à travers dépôt oyo esangisi ba maman ebele esangisi bikolo mabota ebele na objectif moko ya kaka koluka moyen au vivre ndenge na lobaki ke ngai botikela ngai ba commerçant botikela ngai batu nyonso basala mosala maboko botikela ngai ba ferré botikela ngai ba débrouillard botikela ngai ba député oyo ba vivre ka na mosala ya ki député te mais bazala pe na ba job na bango botikela ngai ba musicien oyo ba lukaka ko faire vivre mabota na bango botikela ngai ba comédien oyo ba lukaka mbongo la bango na nzela article 15 botikela ngai bana ya Kinshasa bana ya Congo mobimba émission ezokipe te kota na ba province kota partout il suffit kaka yo obenga biso numéro oyo ezali na se ya écran na bino bobengi tokokoma partout bozali toko atteindre bino partout bozali avec moi nature ndi Tantina Fibo elengezanga lipasa article 15 balobi biso to mikitana biso po nzambe atombola biso ndenge moko nazo mikitisa na ba
ba commerçant na ba ferré na ba bato basala ba business bango ninga na za na posa na ba tuka botikela nga temps ya kosala mosala o kitoko botikela nga article 15 na domaine nyonso na secteur nyonso bozala jamais dessus. Là je dis comme ça merci na famille Kabongo Mobimba o ba yambi biso na Matadi Kibala elongo na mama Odette Kese Matadi Kibala. Là je vois Yvon Kasongo, pourquoi pas Yuri Kasongo, Balobi Igor Kasongo yonde makambo, pourquoi pas Aïcha Kasongo et sans oublier Grady Malela avec Aimé Mayundu oyo bazali famille yambi biso na Matadi Kibala oyo tosali émission oyo elongo na bango. Merci à toi Patrick Louvois Loudevo derrière la caméra, pourquoi pas na Pichou Mansia Oazali réalisateur important, il y a émission article 15 na équipe technique Mobimba, il y a article 15 ya Kakuji télévision Topesi Bino, merci à trop na bosante ba oyangai Pichou Shimuna, pourquoi pas na famille Pembe, les familles Mbala Mobimba Balobi Bozali toujours en place. Merci Nabino. Linga numéro ya sika ezala yoto yambayo na émission eko sala bien. Soko lingito yambayo na article 15 benga kaka na numéro ezana C ya écran na yo toko ya équipe mapoto ko sala émission elongo na bino. Article 15 nde makambo asi. Article 15. Article 15. Débriez-vous. Article 15. Article 15. Article 15. Débriez-vous. Faut qu'on l'ouvre la vie. Article 15 maman, débriez-vous pour vivre yo lukaka. Débriez-vous pour vivre. Article 15 maman, débriez-vous pour vivre yo lukaka. Débriez-vous pour vivre. Article 15 maman, débriez-vous pour vivre yo lukaka.